Bonjour, bonjour bana na Nzambe, bom dia, boa tarde, boa noite. Heure nyonso video oyo ekokuta bino, napesi bino mbote. Nga Mama Kiese nazongi lisusu na plateau mpona koloba likambo oyo etali ke tobalisa bana. Pardon balingami, natemi ke baboti totulisi bana, baboti totulisi bana na biso, baboti tozokos'engager na bana na biso te, baboti, batantine, batonton, totulisi bana likolo ya kitonton. Balingami, na ye mpona tosolola mwa moke na oyo ezoleka na biso bandeko komi baafricain. Balingami, bien sûr tozali bandeko kati na Yesu, mais kindeko mosusu, balingami, eza ya makila te. Tant que kindeko ezali ya makila te, topermettre bana na biso mpe balingana, babalana. Balingami, bozomona te ke bana na biso bazokóma na 28 ans, 20, 30 ans, tranquille, ke bana baobala te? Mpo na nini? Tantine basala famille na mama. Mpo na nini? Tonton, ntango mosusu kutu yo ozoboya bana babalana, mais tonton wana abimaka déjà na mwana na yo. Imagine nano bamama, bandeko na nga basi na mibali. Yango wana lelo na ye na temi baboti totulisi bana. Tolinga tolibérer bana na biso babalana. Ozomona ke biso baparents, tant que si tosala famille, lelo bana na biso mpe soki babalani, toyebani déjà lolenge biso tozali. Neti nga Mama Kese, soki obali mwana na nga, mwana na yo akozala heureux. Balingami, na ntango tobalisi biso na biso baninga, tobalisi bana na biso, eza na sens ke bana na babimi libanda ya famille te, bana bazali kaka na kati ya famille. Mais sikoyo ntango tozali koétouffer bana, ntango mosusu bana balingani, balingami. Mpo na nini bana bakendaka congé na ndako ya tantine, na ndako ya tonton? Nzoka nde bana ndenge bazokende na ndako ya tantine, na ndako ya tonton, tonton kuna akoma kobima na mwana ole. Bana na bana balingana, tonton siko moto azolinga mwana ya moninga. Balingami, lelo tozali na Exode 22 15 17, mibeko na ntango ya Lévitique. Tokeba na tonton na tantine, tokeba na tonton na tantine, danger ezali. Balingami, na compte ya tonton danger ezali, na compte mpe ya tantine mpe danger ezali. Tozomona bana ya mikolo bakoli bazobalana te, mais ntango mosusu tantine abimaka déjà na mobali ya moninga. Balingami, Sodome Gomorrhe, mais tozolinga te bana na biso babalana. Mobali ya camarade na yo etimi ye wana, yo olingi kobima na ye. Mwana ya camarade balingani, bino baparents bolingi te. Mpo na nini? Bino moko boyebani na kati wana makambo bosalaka. Tolibérer bana babala. Balingami, biso esi tobala déjà, gloire oyo biso tomona na mabala, tikake bana na biso mpe liso bamona yango. Mibeko na ntango ya Lévitique, balingami, esengeli tolanda yango. Bana bakomi ezwi, bana baponi lisusu ekolo te. Mariage ezali esengo mpe bozwi ya couple. Balingami, mariage eza esengo mpe ezali bozwi ya bacouple baoyo balingani. Balingami, tokeba, tokeba na banzela na biso tozali kotambola elongo na bana. Lelo bana baponi lisusu ekolo te. Na minoko na biso, mwana soki ake kokutana na ekolo mosusu, ole totika ye abala, mpo faute eza ya biso moko. Tokomi ekolo wana, na mboka na bango kutu bakisi ezali te. Ndeko na nga, ozobalisa mwana na yo na ekolo wana, kobalisa. Mais sikoyo ekolo oyo ya bino, tant que si bokoma batantine na batata mwasi, soki na banani, omikotisa na libota ya bato, okota vraiment na libota ya bato, yo moto okoma mama leki, otulisi mwana na yo ti. Kokoma. Kokóma mama leki eza nango mabe te, mais koma mama leki na ndenge ya normal. Na ntango oke koma mama leki, bana mpe bayebaka ke toza batantine na batonton, mais toza libota moko te, tozali makila moko te. Balingami, tolobaka toza famille na kati ya Yesu, mais toza makila moko te. Yesu apesa biso makila lolenge moko, mais famille na famille. Soki tribu ya Israele ezalaki, soki Juda azalaki, soki botangi na mokanda ya Nombre, balingami, bokende komona batribu na batribu na batribu. Tribu ezalaki kaka ya Israele te. Israele ye nde moto asalaki batribu ekóma ebele. Haleluya! Siko biso tozali komilengela te. Mpe mwana na yo, ntango azali kokende, balingami, ozotinde na famille nini? Ozotinda mwana na yo na famille nini? Mais biso na biso mpe bamangalafoni quelque part mpe tozalaka mpe mabe. Eza mpe bafamille nyonso te, to Bangole, to Bakongole, to Bakongo Brazzaville, eza famille nyonso te ke mwana na yo aye akende kokota. Mais yo moko oyebi nani oyo akoki kos'engager na mwana na yo, balingami. Mais siko tant que biso toye na kitantine, bana bazokokoka kos'en sortir te. Balingami, bana batuli. Tala bana na biso ya 30 ans, tala bana. Oyebaka mwana soki akomi déjà na 34 ans, na 35 ans, aza lisusu jeune fille te. Mwana wana aleki déjà degré, akomi na molongo ya bamama oyo baboti déjà, aza lisusu jeune fille te. Mais biso awa na Europe, bana bazotula, bana bazotula. Balingami, mpo na nini totulisi bana na biso? Comportement na biso, bolingo na biso. Nalobi te ke tozala na bolingo te. Des fois bolingo yango oyo esukilaka biso kaka mabe. Bino bokolisi bolingo na batantine, nzoka tantine wana na cc, mobali ya tantine azokɔta déjà bana na yo. Nzoka nde yo moko camarade obimaka déjà na mobali ya moninga na yo. Mpo na nini? Ntango ozobima na mobali ya moninga na yo, okolinga te na tata mwana kuna, na mama mwana kuna, akolinga te bana babalana. Mpo na nini? Mosoto eza déjà na kati. Balingami, Bible ezali koloba na biso tozali na mokili, mais toza bato ya mokili oyo te. Différence ekozala, balingami, na baoyo baadoraka Nzambe na baoyo baadoraka Nzambe te. Malachie 3:18. Balingami, tokɔta bikotakota te. Balingami, même bamagasin biso tokɔtaka, mutu na mutu azali na eloko na ye akende osombaka na magasin. Peut-être mutu akoti mpona akende kosomba lipa na ye, mais mutu mosusu akoti mpo asomba cigarette. Balingami, mutu mosusu asombi mpona, mutu mosusu akoti mpo asomba jus d'orange, mais mutu mosusu akoti mpo asomba miliki. Sali eza individuel. Balingami, totika kobalisa bana na biso n'importe qui, totika kobalisa bana na biso n'importe qui. Mpe tobalisa bana na biso na bato bazali na mbongo ebele te, mpo oyebi source ya mbongo wana te. Ozobalisaka mwana na yo, nga mwana na nga faut abala moto ya mbongo, faut abala motu ya mutuka. Mama, keba, mutuka wana mokolo mosusu ekokóma cercueil. Aleluya! Bamama, mama Kesa yaka na masolo ya bien mpo na ezongisa biso na nzela. Balingami, libala ezali mutuka te, vie eza mutuka te, vie eza mbongo te, vie eza bilamba te, vie eza wolo te, vie eza palata te. Balingami, vie basombaka yango na mbongo te, vie balalaka nango pongi te, vie ezali kotelema. Botala kaka mot ya vie, eza kaka 3 mots: otie V, otie I, otie E, mais eza motuya. Balingami, kaka mot wana kaka ya moke eza motuya. Bandeko na ngai, yango wana vie wana basangisaka yango na eloko mosusu te, vie wana bamélangeaka yango na eloko mosusu te. Eza lokola moto azwi bière na jus d'orange, osangisi yango, ekosala nini? Bandeko na nga basi na mibali, kamata Coca-Cola na miliki, sangisa yango, mona bombe. Yango wana balobi na biso ke toza na mokili oyo, mais toza bato na mokili te, mpo ete biso na bandoki toa bacamarade te. Occultisme ezali, balingami, occultisme ezali. Bamama oyo bolingaka mbongo mpo botonga na Afrique, occultisme ezali. Occultisme eza kaka na Afrique te, ti awa na Europe. Ozobalisa mwana na yo na nani? Ozobalisa mwana na yo na nani? Balingami, tosololaka na bana. Mwana ntango azali kobala, toyebaka ke mwana na ngai azali kokende wapi. Tobalisa bana bibalela te. Bakutimi mpe ezali ya ndenge na ndenge, balingami. Alobi ke totambola na mokili mobimba mpo na tobongisa. Na ntango alobi ke mpo na tobongisa, tobongisa mpe na mabota na biso te. Balingami, eza na sansi ke mwana soki akei libala, esengeli akende kaka mpo na libela. Eza te ke mwana akei libala azongelaka bino. Mpo na nini? Mwana makambo azali komona na ndako ya libala ezali yango te. Ezali na bikolo mosusu, balingami, mwana na yo soki akei libala, ekolo wana soki bazali mpe na mama na ndako, mama mpe alalaka na mbetu ya mwana na ye ya mobali. Imagine siko mwana na yo abali, mwana na yo ole alala na mobali na ye, mama ya mwana mobali lisusu alingi alala na mwana na ye. Balingami, bana na Nzambe, tokeba. Tobalisa bana na biso na bikolo vema vema te. Tobalisa bana na biso na lolenge esengeli. Totulisi bana, balingami, mpo omoni ke biso na biso ata ebebi nango, toyebi kaka ke towuta nzela moko. Balingami, bekolo oyo toye kokutana nango awa, toyebi makambo na bango te. Balingami, tala banzambe ya mokili oyo bazali ebele. Okobalisa mwana na yo, akomi kosambela éléphant. Okobalisa mwana na yo, akomi koadorer banzete. Okobalisa mwana na yo, ake koadorer kaka kutimi wana ye akuti na ndako wana. Balingami, mwana na yo akozala na ta ya kokima te. Bible elobi Joseph, Marie, ntango bakabwanaki na Jésus, Jésus azongaki lisusu na ndako ya baboti te. Noe ntango atambolaki na masuwa oyo etikalaki koleka na nsima, balingami, Noe ayebaki yango lisusu te. Eza na sansi ke na ntango obalisi mwana, ezala mpo na libela. Na ntango obalisi mwana, bamama, obalisi mwana te kakende kozwa moto akufa. Obalisi mwana te kakende kobala bedole. Obalisi mwana te akende kobala problème, mais obalisi mwana mpo na vie mobimba. Ekozala malamu tosepela bana na biso babala na bango na bango, Congolais na Angolais, Congolais na Congolais, Angolais na Angolais, Brazzavillois na Brazzavillois, eza nango problème te. To Brazzavillois na Angolais, Angolais na Congolais, eza nango problème te. Balingami, bamboka mosusu toyebi makambo na yango te. Bamboka mosusu matoi na biso kaka moto eyokaka, mais ntango mosusu mpe tokóma te. Balingami, eza ebele mpe bakóma na baAfrique mosusu, na baCentrafrique, na baOuest Afrique, halleluya, na Est. Balingami, bamakambo eza ebele na mokili oyo. Biso nyonso toya koluka mbongo awa na Poto, mais mutu na moto azali na lolenge na ye azoluka mbongo. Toteka bana na biso te, balingami. Tobalisa bana na biso na bibalabala te. Mpo na nini? Baâge eleki, mobali kaka oyo akozwa ye, azwa na ye. Tozokaba bana te, balingami. Tolengela bana na biso. Toza mpe pressé te ke bana bakende mabala mbangu mbangu, mais mobali oyo mwana asepeli na ye, azala mobali oyo azali na bakutimi te. Balingami, toyebi bekolo nini oyo ezali na kutime, mais nalobi mpe te ke bikolo nyonso ezali mabe, mais toyebi bekolo oyo ezali mpe na bakutimi ya mabe. Balingami, na ntango mwana azali koya ke nalingi ekolo oyo, mama, solola nano na mwana na yo bien. Ntango akutanaka na mwana mobali wana, ntango akutanaka na mwana mwasi wana, makambo nini elekaka entre bango mibale? Mwa basini wana ya mike mike esengeli bana na biso ntango bazokutana na bikolo, bayelaka biso basini wana mpo na toyebaka ke esika mwana na ngai azali kokende akozala malamu. Tolinga bana na biso babalana na bana ya baninga na biso. Balingami, bana balingi babala na batata bakali, nzoka nde boza na baclé cachée na kati wana oyo bino bozolinga te bana babalana. Balingami, mais camarade na camarade ekomaka bundeko, mais bundeko ya makila te. Soki batata na bamama bazokozwanaka bacamarade na bacamarade, camarade ake kozwa mobali ya moninga bongo, mpo na nini bana na biso babalana te? Balingami, bana na biso soki bakobalana, tant que toyebani déjà bizaleli, nayebi ke mwana na nga soki abali mwana ya mama Antoinette, mwana na nga akosouffrir te. Mama Antoinette mpe ayebi mwana na nga soki abali mwana mama Magi, ah, epai ya mama Magi, nayebi mama Magi bien, akolengela mwana na ngai. Mais yo ozokende kotika mwana na yo akende na ekolo oyo yo oyebi te. Mpo na nini? Mwana tuli, mwana 35 ans, mwana 34 ans. Balingami, mwana mwasi soki akomi déjà na 27 ans, na 26 ans, 27 ans, 28 ans, akomaka trouble. Balingami, soki okebi te, yango bazalaka azwi oyo atiki, azwi oyo atiki, mpo akomi déjà na taille ya concentration, akomi déjà na ntango azali koraisonner. Azala na kati ya ndako na ye na mobali na ye, azala mpe na mwana na ye. Mais yo, esika nyonso mwana akende olukaka libala, bakali e wana toza bacamarades te, mwana wana toza bacamarades. Omonaka te ndenge tozalaka na mama na yo, ndenge bozalaka na mama na ye? Mais mobali na yo, mama na ye wana azobima na ye te, hein? Peut-être eza yo mama moto okende kozwa mpe mobali ya moninga na yo wana. Bana siko ntango balingani, tolingi libala bana te. Omona kaka totelemi, non, libala wana ekozala te. Soki raison nini? Raison ezalaka te. Balingami, soki omoni kaka baninga na baninga baboyi bana na bango babalana, bofungola miso, likambo eza na kati. Halleluya! Bana bakomobanga batantine na batonton, mais tonton akɔtaka déjà mwana, tantine aliaka déjà na mwana na yo ya jeune garçon, akóma déjà na lolango na mwana na yo ya jeune garçon. Mwana moya azwa mwasi libanda eza te, mwana moya bala jeune fille eza te. Mpo na nini? Camarade na yo ya 50 ans abimaka déjà na mwana na yo ya 35 ans, mais yo moko mama na ndako oyebaka te. Mais na misu na yo, camarade ye, lelo tokokende wapi? Nzoka nde camarade aliaka yo déjà sese. Camarade soki azolia mwana na yo te, azobima na mobali na yo. Kolela oyo ezali na kati ya ndako na yo eza kaka na camarade etimi. Mais bana na bana toboyi babalana, mais biso moko baparents tosalaka mosoto, biso moko baparents. Bana na biso, toza na famille ya makila te. Oui, bien sûr, toza na famille na Jésus Christ, toza na famille ya Jésus Christ, balingami, mais toza famille ya makila te. Totika bana babala na balingami, totika bana basala bolingo na bango, totika bana basala oyo mitema na bango elingi. Tokanga bana mpo na nini? Ozokotindikaka mwana ya kotindika mpo na nini? Ekolo wana ndenge aya kosopelaka biso mbongo, mbongo wana kutu esungaki biso na provision, mbongo wana kutu tosalelaki yango boye. Mama, yo obalisaka kaka mwana na yo na bato ya mbongo, yebaka mokolo mosusu mpo koteka mwana na yo. Yebaka mokolo mosusu okoteka mwana na yo na erreur likolo ya mbongo. Mbongo yo moko olamukilaka ntongo, mama, 1000 euro wana yo ozwaka, 1000 franc wana yo ozwaka, pambola Nzambe. Kolinga kolia na nkombo ya mwana te. Ke babatela mwana na yo. Ezali na bana bazali kokende mabala. Balingami, mokili ezali lisusu malamu te. Ta mosusu moto akufila na Afrique, mais kota aye kozwa libala, ntango okotuna famille na yo, naa na famille te. Mpo na nini aza na famille te awa na Europe? Balingami, ndenge tozalaka boye awa na Europe, toza kaka biso moko te. Ata parenté na yo moko boye awa na Europe, faut azala kaka, bokozala boza mibale, misato. Mais soki oyoki kaka mwana mwasi to mwana mobali alobi ke naza ata na famille te, aza moto ya cimetière. Balingami, aza moto ya cimetière, po ete ntango problème ekokweya, okolandela ye wapi? Na cimetière. Okolande na cimetière mpo kende korésoudre problème ya mwana na yo? Okolande na cimetière mpo nasukula mwana na yo? Balingami, mwana bali déjà moto akufa, mwana bali déjà moto osa akundama, mwana bali déjà botutu na nzoto na ye elati déjà nzoto. Okorésoudre problème wana ndenge nini? Balingami, peut-être mwana na yo ake kobala moto akufa, abotisi ye mpe bana. Balingami, monde à l'envers, mokili oyo eza na makambo ebele tozomona. Tomilengela, balingami, tomilengela. Yesu azali kozonga. Tobatela bana na biso. Vie eza kaka moko, libala ezali mpo na vie mobimba. Bato mibale ntango basanganaka, balingami, ezali mpona basala foyer na bango, ezali mpona mwasi azala heureux, mobali mpe azala heureux, bazwa vie na bango sérieux. Mwasi na mobali batambola na boyengameni, na bumoko. Ezala te ke mwana nano akoli te, libala ekufi, mwasi kaka na zemi, incompréhension ekoti. Balingami, tozobalisa bana na biso na banani? Mwana ntango azoyela yo mobali, tuna nano aza ekolo nini, libota na bango ezali ndenge nini. Tuna kaka mwana na yo, akoyebisa yo ndenge libota wana ezali. Mpo na nini azokende déjà kuna, azokutana déjà na bango, azomona bango ndenge bazali? Yango sikoyo akoyela yo libota na bango, libota ya mobali ndenge ezali. Tuna mwana na yo: eske ntango okendaka kuna, bayambaka yo bien? Balingami, makambo ya mokili eza compliqué, tokeba. Makambo ya mokili eza compliqué. Moto okoki kolia na ye mesa moko, telemaka kokende kose soulager, esa amemaki déjà poussière na kati ya poche na ye mpo na bwakela yo na eloko yo ozomela. Mokili eza très compliqué, balingami, tokeba. Bilialia mpe tokeba. Kolinga mbongo mingi eza dini te, balingami. Malamu tolinga Yesu koleka mbongo, balingami. Mais lelo mokili tozomona bato balingi mbongo. Moto alingi mwana na ye abali na ye esika ya bien. Mikolo elekaka nalobelaka tobalisa bana, toteka bana te. Elobamaka lisusu ke tobalisa bana, mais tobalisa kitoko ya bana te. Balingami, na ntango mwana na yo azali kokende libala, zala sûr ke mwana na nga ayebi kolamba, ayebi kobongisa, ayebi kosala nyonso. Owelilaka kaka kokaba mwana na yo, mais mwana yango yo owelilaka ayebi ata eloko te. Topréparer bana na biso, balingami. Lobi ya bana na biso, balingami, toyebi yango te. Lobi ya bana na biso ezali na maboko ya Nzambe. Mais erreur ya biso baparents, bana bazotula. À suivre, balingami, tolengela bana na biso. Omoni ke bana na biso soki bazwi mabala ya malamu, omoni ke bana na biso soki baza aimé na kati na mabala na bango, biso mpe baparents na bango tokozala heureux. Mais mwana soki ake libala azali na problème, biso mpe baparents tokozala toujours na problème. Mpe naye koyebisa bamama oyo bazalaka, mwana azoyela yo barapport. Mwana na yo ya mwasi soki abali déjà mwana mobali, mwana mobali wana aza ya yo. Mwana na mobali soki abali mwana mwasi, mwana wana ya mwasi aza ya yo. Kokabola mutu te. Mwana na yo ya mwasi soki aye na rapport, yo okotelaka mwana na yo ya mwasi sans oyoka mobali. Ta mosusu mpe erreur mpe ezali epai ya mwana na biso ya mwasi, oyebi te. Yo kokɔta kaka mbala moko. Eza mpe na bamama mosusu, ah, awa mpe mbeto na yo ebukana te, awa mpe mbeto na yo tobwaka te. Mais mwana wana akendaki mpo basala vie na mobali na ye. Akendaki te ake voyage azonga, non. Libala eza voyage te, balingami. Libala ezali voyage te. Libala ezali kokende mpo na kotikala. Halleluya! Yango wana Bible ezoloba na biso na mokanda ya Genève, ya Genèse, pardon, ke mobali akotika baboti na ye mpona akende kosangana na mobali na ye, na mwasi na ye, pardon. Nalobaki yango, Noe ntango amataka na masuwa, oyo etikalaka na nsima ayebaka yango te. Tolingi mpe bana na biso ntango bazokende mabala bayeba oyo etikali na nsima te. Balingami, batala bele liboso, batala avenir na bango, babala mibali oyo bakosimba bango na bana na bango, babala mibali oyo bakobongisa avenir na bango ensemble. Balingami, babala mabala oyo biso tobalaka te ya babulu yeke. Mais bana na biso baza baétudiants, surtout awa na Europe. Bana na biso baza baétudiants. Bana na Europe babalaka bibalela te. Mwana na Europe soki azali na mosala te, akos'engager na libala te. Balingami, esengeli toencourageaka bana na biso na ntango azali kokende libala. Libala ezali mpo na libela. Libala eza voyage te. Libala eza te ke nake nano voyage na Paris, nake nano Angola, ntango nakozonga, non. Libala eza va et vient te, balingami, mais libala ezali kokende mpo na libela. Yango wana. Wana bikolo tozobalisa bana na biso, tokeba. Biso oyo mpe totulisi bana na biso, tose organiser. Batantine na batonton, totika bizaleli ya kobimaka na bana ya baninga na biso. Ntango mosusu ozali na 40 ans, ozali kobima na mwana 19 ans. Totika, eza abomination, eza malédiction. Botika kopesaka malédiction na bana oyo bazokola ya mike. Halleluya! Libala ezali bomoi ya mutu, libala ezali vie ya mutu. Mpe naye kobakisa na suka, yo bokilo, bokilo ya motema mabe oyo ozali ke mwana na yo banda bala mwasi, mwasi azobota te. Yebaka mpe eza mpe na baka mosusu mobali mpe abotaka te. Yo siko banda mwana na yo abala, otelemila kaka mwasi ya mwana na yo, okenda kobwakelaka bajeton, omemelaka ye bana popi, omemelaka ye banunushe. Bamama, tobanga Nzambe. Libala eza cadeau kouta na Nzambe. Libala eza bajeu te. Bana eza mutu te moto asombaka bango na zando. Bana baza likabo kouta na Nzambe. Peut-être yo bokilo, mama bokilo, nazoloba na mama bokilo, nazoloba mpe na yo semeki oyo derangeaka kaka ndeko ya mwasi banda akota libala abota nanu te. Eske so kontrola ndeko na yo ya mobali? Peut-être ndeko ya mwasi mpe na ndako amonaka makambo oyo bino boyebi te, mais botelamaka kaka mpo na ndeko ya mwasi. Boyebaka yango ke mwasi soki azobota te, faute mpe ekoki kowuta mpe na mobali. Mpo ne yo mama obota mwana mobali, ne yo leki ya mobali to yaya, mutu moko ta komata na mbeto ya mwana na bino soki mwasi oyo ye abali te. Botika kotia babali mal à l'aise. Bato mibale soki balingani, ntango balinganaka bato mibale, famille ezalaka na kati te. Mais soki bato bavandi déjà na ndako, défilé na bino ekomi kaka wana. Bozalaka ata na mosala ya kosala te. Songisongi na bino ekomi kaka epai ya ndeko na bino abaleli. Botika bana babalana, surtout biso bamama ya Europe. Balingami, tose concentrer na ntango omoni mwana aza na difficulté, mwana mwasi, mwana na yo abali mwasi aza na difficulté na mabota, mais buka mabolongo te. Biso tolingi kobuka mabolongo te. Mosala bajeton encore, mundele mpesa abwakela biso banunusi. Omemaka mwana popi, oke komamika ye na berceau, oke kotikila mwana ya mwasi na yo. Nani alobi na yo ke mwana na yo ya mobali abotaka? Bamama, tobanga Nzambe. Nakolobela lisusu bamama bokilo mokolo oyo Nzambe akopermettre nga nakolobela bamama bokilo na basemeki. Ekozala kaka unique mpo na bino, mpo na mitema mabe na bino. Botiaka bana na bino ya mibali mal à l'aise mpe bozo kokweyisisaka bana na bino na ba AVS, mais bino bozoyeba te. Likolo akende kotungisaka kaka mwasi na ye, mwana na bino apiquer crise, mwana na bino asali AVC. Nini bino bosali? Bana baza lipamboli eutaka na Nzambe. Bana bautaka na nzete te, bana basombaka bango na wenze te ne na maternité. Balingami, mwana ayaka na volonté ya Nzambe, mais mwana ayaka na volonté ya mutu te. Tant que yo mama oyebi matière oyo esalaka mwana te, keba, se contrôler. Yo soki obotaki na pete, peut-être okomona mpe semeki oyo aya koderangeaka semeki na ye, libala mpe eza te, mwana mpe aza nanu te, ayebi même mpe avenir na ye lobi, mais azoya koderangeaka semeki na ye butu mpe na moi. Bamama, tobanga Nzambe, tomilengela. Balingami, balingami, conclusion na biso ezongi na thème na biso ezalaki: baboti totulisi bana. Tofungola nano baparenthèse. Bandeko mpe na basociaux, na baréseaux sociaux bazoleka mpo na kolobela mpe likambo oyo. Yango nga mpe Nzambe apermettre nga lelo naye kolobela mpe likambo oyo mpo na totala lolenge bana na biso batuli. Bana na biso ya ba 28, ya ba 30, bakoki déjà kopesa biso ata bakoko mibale, misato, mais bazokende kaka bongo. Eske bozomona te, balingami, ezali na mwana mosusu, ta mosusu azali na 35 ans, mwana wana akufi, atiki mpe mwana te. Bozomona te ke eza bien te? Neti mwana 35 ans, baoyo bakufa ya 35 ans, batika bana te. Nalobi te ke bana na biso mpe bakokufa, mais eza likambo ya Nzambe. Balingami, nazozwa exemple ya bana mosusu oyo bakufa déjà, batika mpe ata bana te. Ba 35 ans, ba 30 ans, ba 40 ans, batika mpe bana te. Balingami, mpo na nini biso baparent, logique ya biso baparent, dictature ya biso baparent, dictature na biso etulisi bana? À suivre. Nga Mama Kies, je vous love, je vous aime. Mama Kies Fondation, tosangana. Natiki bino contact na ngai, ezali na Fondation Makiese. Tosangana, bamama e, boya tosangana, bamama e, boya tosangana, bamama e, boya tosangana o na lisanga ya bana Nzambe. Lifunda Makiese eponi mutu te, baveuve, bakoko, bana etike, bahandicapés o baba o na lisanga ya bana Nzambe. Mama Kiese aza na fondation Tosangana, mais tozosala na Angola, Amour Family TV. Tozali na babebe, tozali na bana ebele na Congo, na commune ya Bumbu, orphelinat La Compassion. Mama oyo ozali na compassion lokola Jésus Christ, baorphelinat efungwama ebele. Esika nyonso yo okoki kosala aide, okoki na yo kosala. Eza kaka na Amour Family TV te, eza kaka epai ya Mama Kiese Fondation Tosangana te. Partout okoki kopesa don na yo, Nzambe akopambola yo. Tika nga natiki bino bamama, nkombo na Yesu ekumbama. Napamboli bino lisusu. Video oyo ekuta bino na bandako na bino. Nayebi ke ebele bakoignorer yango, mpe ebele bakopambola Nzambe mpo na video oyo. Ngai Mama Kiese, nalingi bino mingi. Nzambe alola apambola biso nyonso, mpe nga moko na kati ya video oyo napambolami. Amen.